Shalom, shalom, peuple de Dieu. Naba oyo balandi o balanda kabiso na chaîne nabiso Lukubika TV et sika masolo oyo tosola kanabino de temps en temps bisabino ke masolo tout tosola kango toujours na Bible. Yango lelo na ye pona ko partager na bino message oyo nzambe apesi na makomi tokotanga après toko lebela masolo oyo entre nous peuple de Dieu. Na kotanga na mukana na nzambe na Genèse na kobandela à partir du chapitre 19e chapitre boko tangango à partir du premier verset boko sukati na 4e verset mais na kotanga na premier verset ti na deuxième verset le reste boko tanga pour juste tokota na introduction ya message otozana ngopo na poko la lelo wana nazali kotanga na premier verset na kombo na Yesu Masia. La Bible nous dit ceci: les deux anges arrivaient à Sodome sur le soir et Lot était assis à la porte de Sodome. Quand Lot le vit, quand Lot le vit, il s'éleva pour aller au devant de Dieu et se prosternant la face contre terre. Puis il dit: voici mes anges, entrez, je vous prie d'aller dans ma maison. Zambe na lola apambola bino nazali kolobela lisolo ya Lot. Message oyo nazanango thème oyo ezali intitulé l'observation d'un juste parmi les pécheurs. L'observation d'un juste parmi les pécheurs. Bien aimé, l'observation des justes au milieu des pécheurs. Bible ezali kotali sangai awa que Lot avandaki liboso ya porte. Tango Lot avandaki liboso ya porte, bien aimé dans le Seigneur, Lot azali komona ba oyo bazali kokota na kati ya Sodome. Paul et Lot azali komona basi oyo ya ekobo bazali kokota na kati ya mboka. Azali komona ba mibali oyo bazali kotambola mabe bazali kokota na kati ya Sodome et Gomorrhe. Lot azali komona nyonso ezali kokota na Sodome et Gomorrhe. Mais la Bible me dit ceci: mokolo mosusu Lot amoni batu mibale bazali kokota na kati ya mboka oyo babengi Sodome et Gomorrhe. Lot atelemi akiko yebisa bango boya bokota na kati na ndako na ngai. Wana Bible ezali kotalisa ngai ke ba ange ba yebisi ete tokokota na kati ya ndako na yote tokozala libanda. Et Lot asiple ba ange ayebisi bango na ngolu ya nzambe na mawa boya bokota na kati na ndako na ngai. Na yamba bino bosokola makolo na bino. Et Lot akiko lokela bango lipa po aservir bango. Bien aimé, eloko dina lingi koloba place wana. Na salingi kotalisa mwana na nzambe oyo abengami na kati na ministère ou na sali kotalisa oyo abengami mosali na nzambe oyo abengami servante ou intercesseur ou intercesseuse na kati na ministère oyo nzambe apesi biso na kati na mboka oyo. Bien aimé dans le Seigneur, Bible ezali kotalisa biso que tango tozali kotambola na kati ya mokili oyo tozali kotambola na kati ya basali ya masumu. Tozali kotambola na bato basala kekobo. Tozali kotambola na bato basala kabakisi. Tozali kotambola na bato oyo basali kobanga nzambe te. Mais elobite ke tokima bato wana. Tokozala toujours na bato wana ensemble. Et bien aimé, là où je voulais dire quoi? Ezolo bate ke soki ozali kotambola na moyibi ke yope kokoma moyibi. Ezali kolobete tango ozali kotambola na moto ozali kosala ekobo yope okoyi kosala ekobo. Et c'est que le bâtiment que tant que c'est le cotamble na moto oyo azali koyiba et yope okoko banda koyiba pe te tango zotamble na moto azali koyiba yonde okokomisa moto wana eyiba te obongolise motema po akoma na kati na makomi ya nzambe po atambola na kobanga na nzambe. Yango Bible ezali kotalisa nga lisusu. Nous sommes dans le monde, mais nous ne vivons pas comme des gens de ce monde. Pe bazali kotalisa nga balobi ete l'église dans le monde, ou le monde dans l'église, mais moi je vous dis, c'est l'église dans le monde. Bien aimé, c'est que le message pour libota d'ensemble, boyoka o message zamba pesibiso. L'autre temps on dit bato o mibale akoti bango na kati na ndako na ye. Ezalaki na butu. Et l'autre abandi ko solo na ba ange mibale, ba yebisi mission o ba yeke po basala na kati ya mboka wana. Mais bien aimé, eloko moko nazali kolinga kotirer attention ya mwana nzambe ozali kolanda ngai na miti oyo. Mwasi ya Lot azalaki na Lot. Butu mobimba tango nzambe tango ba ange pardon basali ko sona Lot basali ko lakisa Lot ndenge nini basali ko boma Sodome et Gomorrhe. Mwasi ya Lot alandi conversation butu mobimba ti tongo. Et ça ko le bete ki azalaki place wana te. Si tango nzambe azali ko yebisa Lot ke bima sikoyo tozali ko tumba mboka oyo
moi si ya Lot ayokaki tindenge ba ange bazali ko mema mobali na ye bazali ko bimisa libanda ya mboka moi si oyo azalaki na ye. Bien aimé, qu'est-ce que je voulais dire par là? Observation, il y a juste au milieu des pécheurs. Bien aimé, zali ko lebete que tango zali ko mosali na nzambe, tango zali mwana na nzambe, ezali teki kaka oza na église, nde place bazali ko mona ke ozali mwana na nzambe. Okoyi kofanda na bato bazali ko sala masumu, ezolo bateki okima bango. Okofanda na bato wana, yonde okobongolisa bato wana mitema na bango po bayamba Yesu masielo. Mobiki sipe mokonzi. Bien aimé, ça ko lebete que tango zali ko vanda na bato bazali ko sala kindumba, ke bato wana bakomema na kati ya kindumba. Te okokima bango te. Yonde okokomisa bato wana bana na nzambe bakotika kindumba parce que yo okokima bango te, ozali ko observer en tant qu'injuste dans l'observation au milieu des pécheurs. Alléluia. Tango Bible ezali kotalisa biso boye. Abraham ba ange bayaki et pas Abraham bazalaki misato. Mais tango ba comme pas l'autre bazalaki 3, je ne voulais pas entrer en polémique pour na koloba comment ça se fait que tango ba comment que pas l'autre bazalaki mi balé tango bazalaki pas Abraham bazalaki misato. Mais message na ngana sala ngolo bien aimé dans le Seigneur ezali koloba ete motema malamu ezali susute na ba oyo ba yebi nzambe. Motema malamu ezali susute na ba oyo bazali kotambola na kobanga nzambe. Bien aimé, tango ozali mwana na nzambe, esika nyonso ozali identité na yo jamais koko caché yango te. Esika nyonso koko se retrouver identité na yo okobomba yango te parce que Yesu wana oyamba ye na kati ya motema na yo okobomba ye te partout esika ozali okolakisa te ozali mwana na nzambe. Yango na zali ko sepela na mulingami oyo Lot na kati ya Sodome et Gomorrhe. Esika impudicité ezali kosalema. Esika ekobo evwana. Lelo tozali komona ba homosexuel, lelo tozali komona ba lesbienne na kati ya mokilo dans société tozali kovanda. Mais tozali komona bana na nzambe mosusu bazali ko se retrouver na ba vie wana ba komi lelo ba homosexuel, ba komi lelo ba lesbienne, mais bazuya pe na kati ya ndako na nzambe pe bato wana bozo tambola na bango esali kambo kokimba bango te, mais esali kambo ya kubongolisa bango mitema bayamba pe Yesu. Esali kambo kokimba bango te. Parce que l'autre a kimaki na Sodome et Gomorrhe. L'autre a vendu kaka na Sodome et Gomorrhe. L'autre a assumé la responsabilité na ye en tant que mwana na nzambe. Makambu tu e bandai koleka na kati ya Sodome et Gomorrhe. L'autre a bandai komona yango. L'autre a kimaki yango te. Bien mais esali kambo ya kokima masumu te, mais esali kambo ya ko assumer pe ya ko surmonter yango, pe ya ko faire comprendre bato wana ke Yesu azali mokonzi, pe bato wana batika masumu baya epai na Yesu. Bien aimé dans le Seigneur, nazali kosenga bino injuste azali ko observer au milieu ya ba pécheurs pour que bato wana babongo na motema baya epai na Yesu Masia. Bien aimé, sans Yesu makambo ekokende liboso te. Yango nazali kosenga epai na yo moninga mina nkolo ke tango message oyo tozali ko partager na yo lelo ezali po ete yo obongo na motema na yo oyamba Yesu Masia lokola mokonzi. Oyamba Yesu Masia lokola mokonzi. Oyamba Yesu Masia lokola mokonzi na kati na bomo na yo pe vie na yo ko changer. Masumu tu ekoya na kati na vie na yo. Bien mais ba difficulté ko atteindre yo po ete okweya olongwa liboso na nzambe. Mais soki yo oyebi nzambe oyo zo salela okosalela nzambe wana quoi que ce soit ba difficulté okokotelema na kati na bongo na yo. Tika na biso loko mosusu. Tango l'autre ayambaki batu mbale wana azalaki na discernement. Il faut yeba déjà que batu nous allons recevoir dans ndako na yo. Pourquoi ça na discernement batu musu ko recevoir bango na ndako na yo, vie na ndako na yo échanger, pe batu musu recevoir bango na ndako na yo, vie na ndako na yo ekufi. Yango bomoni mwasi ya l'autre atika laki libanga ya Mungu parce que tango nzanda lobi butu mobimba, mwasi ya l'autre ayokaki. Mais tango balingi babimisa l'autre, mwasi ya l'autre atikali. Su yo lingo tikala kaka na vie wana ya ekobo, otikala kaka na vie wana ya kisi, okomona loboko na nzambe te. Yango lelo batu bele bazali ko échouer, basali komona loboko nzambe na kati na bomo na bango te.
parce que batikali toujours na kati ya Sodome et Gomorre. Lelo vie ya bino eko changer ce qui boyebi ko yoka lelo bana nzambe butu mobimba nzambe asali ko yebisa l'autre que obima mais moi si na ayokaki mais na tongo tango bazobima moi sa l'autre atikalaki. Alors ne dites pas que Dieu ne t'a pas parlé. Nzambe azoloba il faut beau changer. Nzambe azoloba yoka le bela nzambe okomona pe changement na kati na bomo na yo. Yango na yebiso ndeko tango nzambe asali ko yebelo lo ndezo ko ngaboye atoza laki na ba vie wana vie na yo échanger uso elamu susu pe komona loboko na nzambe na kati na bomo na yo transformation au kosala un observateur parmi les pécheurs. Ambe pour être nzambe ani mona sana kati na bomo na yo yango bibele sali ko lobete bakoya nzela moko ni bakozonga nzela sambo tango ko telema na kati na prière ko telema na kobanga nzambe ozoluka présence nzambe na kati na bomo na yo Yesu akomimoni sana kati na bomo na yo quoi que ce soit ba difficulté tout et ko se présenter na kati na vie na yo bien aimé talana no likambo ya Sodome et Gomorre okomona papa mobimba azana mutu kane malamu azali ko tambola irresponsable mais ozali komona mutu wana azali kobima na mwana muke ya ba 18 ans mwana muke ya 21 ans azuki nena mutu wana ndako azuki nekola na mwana wana azola na se barido ekatana mais epai na ye azana ndako propre na chambre malamu responsable na bana mais makambo azosala libanda soni makasi oyo mutu wana azali kosala. Nzambe na lola apambola bino nzambe na lola azali liboso na oyo azali kolanda message oyo nazali ko partager na bino lelo. Bien aimé dans le Seigneur, l'observation des justes au milieu des pécheurs. Bien aimé ba pécheurs basa ebele mais tozali kokimba bango te tozali kovanda na bango po ete bango ba dominer sur biso te mais biso tokomisa bango bana na nzambe. Yo soki osofanda na mutu amasumu lelo okomi pe mutu amasumu te ndeko na ngai nzambe ya lola azali kosenga lelo ete osonga na nzela na ye oyamba Yesu lokola mokonzi mpe mbikisi pe okomona changement na kati na bomoi na yo okomona changement na kati na bomoi na yo loboko na nzambe kozala na kati na bomoi na yo. Bon bien aimé dans le Seigneur message on azaki na lelo ezali mpona koyebisa bino que observation des justes au milieu des pécheurs. Bien aimé, nous devons continuer toujours de vivre dans la vie de sanctification. Quoi que ce soit, ba difficulté, ba démon tout ba koya kote na liboso na biso, biso to kobanga bangote, biso to kotelema parce que tozana nzambe, pour te batwa na babongo la mitema, ba yamba Yesu masiya lokola mokonzi. Yango lelo na yeko yebisa biso, na yeko yebisa biso, ko yebisa biyende ko na ngai bulimisa. Nzambe na bomoi asa besoin na yo. Nzambe akozala na kati na yo vie na yo eko changer libuta na yo eko changer tango kotelema na kati ya vie de prière tango kotelema na kati ya babondeli okomona kembo na nzambe na bomo na yo quoi que ce soit difficulté kotelema na vie na yo nzambe na lola akomimonisa wana ezali